Edino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu zanga suka. Mokako soa kende donc yo leki. Edino image, elona osenga yo. Chikote bango. Edino image. Banza sango ya Congo. L'Église évangélique baptiste de France, champ missionnaire de Yéba Paris, région ecclésiastique de l'Essonne, centre évangélique de Juvisy, paroisse de Yéba Paris.
En toutes choses, rendez grâce, car telle est la volonté de Dieu dans le Christ Jésus à votre égard. 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 18. Par ce texte, la direction paroissiale souhaite à toute la famille biologique, amis et connaissances, nos sincères condoléances en ce moment difficile et douloureux. Notre sœur, Mama Saka, a accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur et a été baptisée par immersion d'eau en cette église en 2021. Et nous disons merci Seigneur. Nous disons merci Seigneur. Notre sœur vient d'achever sa course. Comme l'indique l'apôtre Paul, notre sœur a combattu un bon combat, elle a achevé sa course et a gardé la foi jusqu'à son dernier souffle. Et nous bénissons l'Éternel, le maître de temps et de circonstances. Pour vous et nous, la vie continue et que chacun fasse une demande selon Psaume 90, verset 12. Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Bénir, tenir l'essentiel, faire la volonté de Dieu et ainsi s'attacher à l'éternité. Nous sommes de tout cœur avec vous dans cette épreuve. Mama Saka et a su compter ses jours à la dernière minute. Maintenant, elle se repose dans le Seigneur. C'est pourquoi, sachant compter nos jours, afin que, à la venue de Christ, nous puissions contempler l'éternité. Tout que me Oh
Bible déclare heureux les affligés car ils seront consolés. Maintenant, nous allons implorer la miséricorde de Dieu et la consolation divine en votre faveur. Tobonde Linzambe. Tozwa kimia, tobonde Linzambe. Tozwa kimia, na Kongo na Yesu. Je sais que c'est douloureux, mais Nzambe la biso azali Nzambe oyo asungaka. Tobonde Linzambe. Éternel notre Dieu, nous venons à toi. Toye kotika bandeko na biso na maboko na yo mokonzi Nzambe. Toye kotika libota oyo na maboko na yo, Éternel notre Dieu. Toi qui es le maître de temps et de circonstances. Seigneur notre Dieu, console cette famille. Manifeste ta miséricorde et ta grâce. Seigneur, tu es celui qui restaure. Ô Éternel, restaure cette famille. Yahweh na bibele ezali yo moyenge bene. Toye kotika libota nyonso na maboko na yo. Ngolu na yo kobika ezala kati na bango. Mawa na yo ekita kati na libota oyo. Pesa kimia na mitema oyo nzuki. Pesa kimia na mitema oyo. Yawe Nzambe ezali kolela. Yoyo zali oyo bondi saka mitema na bana na bato. Tika ete mawa na yo ekita likolo na bango. Nzambe tata esepela ki yo kobianga ndeko na biso apema kati na boyenge bene. Tika ete kimia na yo Nzambe eyingela kati na bandeko nyonso. Longola kobanga na mitema pesa kimia pe elikia kwete yo zali Nzambe tata. Batela bango kwete muyini amona libota oyo te. Tika ete Yawe makila na yo elinga bango mpela moko yo biso tolingi bango. Nzambe toyebi ete nkolo yo zali mobateli pe ozali mosungi. Tu es le Père des orphelins, Éternel notre Dieu. Les kanako batela libota oyo. Totiki bango na se maboko na yo. Seigneur, par le pouvoir qui m'a été conféré, je rends inopérant, Seigneur, tout calendrier, Seigneur, maléfique de l'ennemi, que cela soit inopérant dans le nom puissant de Jésus. Que tout calendrier de mort éternelle soit déchiré et révoqué dans le nom puissant de Jésus. Nous brisons éternellement Dieu. Nous brisons toute chaîne maléfique de l'ennemi. Que cela soit inopérant dans leur vie, maintenant et à jamais. Oh, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, que l'amour de Dieu le Père et la douce communion du Saint-Esprit règnent en votre faveur, maintenant jusqu'à la venue de Christ.
Amen.
Selon ta volonté. Nous remettons, Seigneur, le programme de demain entre tes saintes mains. Seigneur, règne en maître, que tout se passe bien selon ta volonté. Non pas à nous, mais que toute la gloire te soit rendue. Seigneur, je recommande mes frères et sœurs et toute la famille, Seigneur, ici présente. Père de gloire, ceux qui vont dormir ici, Seigneur, accorde-leur la grâce, la paix, Seigneur, de te contempler et de savoir compter leurs jours, car nous savons que ton avenue est imminente. Tendre Père, nous remettons aussi ceux qui vont repartir, Seigneur, dans les transports en commun, comme dans les voitures, Seigneur. Conduis leurs pas, Seigneur, jusqu'à Bonfort, et nous te rendons grâce. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit règne d'une manière favorable et douce dans nos vies, maintenant et à jamais. Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Amen.
Yeah.
akokisi mokano na ye. Alléluia. Amen. Toyembela nzambe pote mama Saka akebisika na kimia. Tobondelaki nzambe tolobi nzambe sala lokola Ezekiel oyo tindaki ba ange bayebisa eke ntango ekoki bolingo ozwa molimo na ye. Tobondelaki nzambe kasi nzambe ayebisaki biso ntango na ye ekoki akende kopema. Yango wana akebisika na nkembo bisika esengo biso tokumbisa ye tonetola ye. Bien-aimé dans le Seigneur, les mama Saka, lobi kezala ngai na yo, bomo ina biso mokolo na suka tokokende wapi? Esengeli ngana otoyeba lolenge nini tokoki kotambola kati na mokili oyo. Nyonso ya mokili koleka. Biloko nyonso ya mokili koleka, vanité de vanité. Ndenge balobi na Ecclésiaste 1:2, tout c'est vanité. Kasi mokolo na suka ngai na yo. Bomo ina biso lelo toye pona masaka lobi eza ya ngai na yo tomilengele ntango eza mabe Yesu Masiya alingi kozonga mobala libala etikali mokaya akozwa bato oyo baza peto bato bazotambola kati na crainte ya nzambe kati na kobanga nzambe ndenge balobi na Exode 21:17 kuna nde tokokende komona li commandement de Dieu ndenge nzambe azosenga biso kotambola kati na crainte na ye kati na kobanga ye nzambe alobi ete masaka akei kopema ese ngai nao toza awa na mokili nzambe azobetela biso tolo azoloba ke lelo soki azwi biso tokende kopema yango wana moko na moko ayebi ndenge azotambwisa bomoi na ye yango wana tokumbisa nzambe tonetola nzambe oyo alongaki azwi akende kopema topesa ye merci o matondo mingi kolo Edino yoza fin mutaleki yoza te oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende donc yo leki Edino image elona osenga yo shikote bango Edino image banza sango ya Congo.